Bato amite mama wana yebi keboza ebele devant ba poste télévision na bino bino batunza mba pesa bino motema ya mawa. Bosu nga fami moko ezola la libanda na ba kondisyon moko ugundi makutute. Komo na bango boete talandenge bazalaki. Couple ki toko bana na sante ya malamu ebongo bango moko vwantu ku vwata sima ya ba situasyon ya malonga te oyo lekana ki kuna na vili ya Goma boye bako fami kayenga baseme oyo na molonga ni na emangabo lili na bana na bango misatu ba se retrouvaka awa na Kinshasa lokola batu bakimi bitumba kasi tala etat de sante na bango ndenge ekomi oko tala bango mbala misatu te pamba te basi banuni na bango pona pasi souffrance eleki biso linga la facile tokuti bango awa na boulevard du 30 juin esika wapi batie photo na bango poso ki mutu amoni ya sekate kasi ya sunga bango amona ndenge bazalaki na utaki Goma na za mutu ya nord kiba province nord kivu pasi eleki tokomi kotambula kababisika biso na bavile kosenga lisungi souffrance na biso ezila kaka ndenge papa kayenga baseme ya lobi mutu ya mutema malamu sunga bango soki pe makoki ezali zongisa bango na Goma pesa bango mwa chweke po bazwa moyen ya kovivre pamba te pasi na zemi lisusu kolana na bakondisio ya mabe pardon sunga bango.